Salut fidèles téléspectateurs, oyo bozwi chance ya kolanda émission Solola Bien na Congo Direct officiel na kati ya France, Belgique, Angola, partout na monde. Bozwi chance ya kolanda émission Solola Bien, eza émission na bino, chaîne eza peka moko Congo Direct officiel, place ni tobeta masolo, tokoti monde yango. Mobasi Arnaud Voema olobaki ke Jacques yoza standard nakoti makambo yango, tobeta masolo sikoyo ya sans tabou. Hein? Ali ali atondaka ti akei kolia mpe bavoisin, est ce que akotonda? Makambo etali nde tobeta masolo na vrai chéri, bayebi makambo yango e asalaka yango mpe asalaka yango kaka. Aza ni artiste mais aza complet, so esengi par rapport aza na dispo mpona bino. Tobeta masolo na ye ya sans tabou, esala bino zuwa te. Bana mike, kitisa télécommande, pesa papa, papa tala, parce que oza makambo ya papa na mama yo eh, mata nano classe, mata escalier, okomaka na monde yango. Bonjour vrai chéri. Bonjour papa. Congo Direct officiel eza na besoin ya koyoka yo, komona yo, mwa présentation, kombo nani, oza nani, après tokota na monde yango ya papa na mama. Nkombo na nga Chuke Jeli, Chuke Lipasa. Lipasa ezanga ndoi ye oyo Chuke Lipasa, Chuke Mongo. Babi mosa Mongo aleki liboka ngwinele. Na conquérant te. Oyo eza kaka ngai. Mwana batamba Apolline na trop complet. Chuke Lipasa alobiki ya mwana Mongo, botama mongalo ka bilanga mokili, alobiki Mongo aleki liboki ya ngulu na elengi. Yaya, tobeta mambo ya santé. Ça va, kusi non, ça va? Et ça va, ça va. Nani nani aexploitaka yango? Ha, babi koloba nde makambo naloba ye bongo ye wana mpe su vedi makambo baloba te. Balobaka te. Nde toza tobeta masolo ya sans tabou. Ndenge nini neti yo kilelo e ozalaka na père na mbeto, obolaka père, bobandaka ne na position nini na mbeto? Vraiment ke père na yo odéshabille papa, papa mpe adéshabille, bobandaka na introduction na point nini? E tobandaka, non, tobandaka premier coup. Omoi Adam na Eve nde batya zemi, yo olala vraiment tout droit, olali loketi na ngai ekufa te, hein? Moi ebougeaka soko na nga mpe magi ya monene fait bouger, faut papa sentir ebougeaka. Ntango aya likolo na nga, azosentir ke te oyo na likolo epeda mo boye, ata ake wapi, raisonnement ezo elipasa elipasa. Lipasa, sikoyo heure yo olingaka loketo eza ya kufa te, efonctionnaka, pénis ya papa selo yo na santé na yo, il faut ezala combien de mètres, combien de centimètres? Omoi likambo ya pénis kuta obetela yango sete te. Omoi mobali mosusu azali na pénis ya monene, vraiment ota pénis nyonso ekoti, mato ebouge. Omoi so moto abandi rime nde mato ekangama, mais yebi nde mosala te. Yoko misu ibenge na yo komo kotie, il faut leka boye, il faut moto mosusu azali na pénis kaka mokie, travaux elali wana, oganga mama nakufi ata trois fois te. Oyoka sentiment, namona sentiment na te na bando explique yango ndeni, sentiment likata no bando explique yango ndeni. Mwa moto mosusu tala pénis mone ayebi lelo te. Sikoyo ngai na juge makambo ya pénis te, donc ngai nokaa na kati ya terrain, tovandi na mbetu, toyeba nayebi ke pénis oyo te anga kuta te, eza mokuse, be travail ka eleka so travail eza nango no senti na sali vraiment renvoi, ah c'est que bien. Sikoyo mpo osala renvoi, il faut otonda na combien de coups? 15 coups? Eh, 15 coups. Eh, mais yo na santé na yo, mpo osala renvoi seke il faut tonda. Te, nga ba 3, hein, ba 3, moi ba 3, moi ba 3 mo boye esala mwa bien, mwa ba 4 mpe na koko, mais à condition ka papa lembe mingi mbele bayaka ku moko. Pardon, ifanga mona travail so na teki ya malade, nga mona salisa bakisa bako nga mpona mibali, mpona pénis na akosa AVC. Nalingaka ma pénis ekoti na senti. Sikoyo naye pano ofuti no chambre so 20 $, naye kaka nalongwe bilamba na nga mpona ku moko, nga na operdre ti na operdre makasi. Lipasa, sikoyo heure bovanda na père, abeti yo 3 coups, otondi, osali renvoi. Sikoyo bino mpe bafille ya Congo Kinshasa, boyeba kosoigne bacorps na bino te. Omona fille mosusu bomoni libanda propre, okoti boye, parfum kutu, baparfum kutu baosala biso na balimete kutu bien, odeur moko boye opesa mpena bien te na mobali akomi na dégoût na yo. Sikoyo mpo na yo, secret na yo ezalaka nini so mobali akoti, asanti mpena ke ata JDT oyo alekaki avant ye, avant yaya atraité déjà, ça va? Ngai omoni nde tolobaka, moto na moto awuta na éducation ne epa na bango. Donc so asali te, obotamaka asali te. Nga nde eza boye, so nabima, par exemple nabima ya mibali sante, na oloba kaka so mibali 100 baleka na parcours na nga, ngai mobali mpo beta na premier coup, il faut kota cave. Ata oza nani. Akota nini? Okota cave. Cave liso nini? Oyebi cave te? Oapprendre ngai, yebisa biso cave, baolanda wati. Cave ba. Bapoto taka bino sa bino maa trop. Ngai mobali oyo ata na okota cave mpo nalaka kano omoi libolo na nga ezala lokola mbembe. Oyebi mbembe nde ezalaka, omoi mbembe nde ezalaka, eza omoi mbembe so aza na kati nde ebimaka. Balèvre na nga ezala milai, babenda te, nabotama nango bongo, naza bongo. Ngai fo kota cave, balèvre na nga nao ekanga peni ya mobali, likata na lingala. Komona likata, vraiment, voilà, likata. Ekanga no pe ekangi nanu likata mobali ekolaka, mais il faut kota cave, lolemo na mobali fe kota na libolo na nga. Omata okita, nga na acuke na nakisa domination te. Ka nde mama biso asala nga nine emola lengaka boye nde mama biso abotanga. Okota cave, ntango okoti cave, okota cave, okoti lolemo na yo na libolo na ngo, otie mpe mosapi na yo na miss na nga na oyoka ngo babien mo boye. Ntango osisa, nazwi yo na travail, ah, so ogangi mama nakufi te, seke eh, cuki yango azalaka te, eh. Enga cave, eh, mwasi oyo akotaki cave te soki asala te. Nga mobali fo kota cave, lolemo no efo ekota libolo na nga nde nazalaka. Mibali oyo baleka na parcours na baleka 10 te, bakozala 2 bien 3, eh. Bango nyonso bakota cave. Bakota te, bakota, bakota, bakota. Sikoyo ere bauti cave ko ebimeli na ye, akobima na premier niveau ou bien na troisième niveau? Akomisa nga na world explication na namona te, na bando explike bato sentiment. Omoi ka nde oza boye, bazwi likata na bandi kosise, omoni babien na e mosala bino e mo mpe esala biso yango. So vraiment akoti cave, mo eloko wana, mwa courant wana e mo mpe eyaka, mwa mpe ovexe, opoli mobali abandi ntango ya okota. Ngai abandi otravaille sikoyo, nga condition na ngai so na bandi osise mai wana, jamais ekokende ofile mpo namoni na mpasi kobenda. Oyemba kaka oyo akuta kosa miko kaka yemba sikoyo po ebwaka o libanda alokuta yango esalaka nga mwa libele evimbi, mwa soki evimbi, mwa mopende evimba, nalela mai yana fort. Allégresse Mokoko, salon eyaka moko na kati ya yolo. Balobi ke place tosala émission oyo ya Sans Tabou, oyo bozwi biso na nzela, toza na Lipasa, donc azala na concurrent te. Lipasa, sikoyo charge oyo omemaka so esengi mpe ke na journée 3 yaya mpena bo balalelaki mpena ngonda, babiki lelo petit lokwa ye donc lokwa ye azomimona danger, il faut sentir biso bamelelo bimelamela baye bakokuta yo mpena ke yo mpena mpe tellement ata oloba oza do mwana mama Maria, mais oza mpe na makambo okosentir bango, donc otravaille bango nyonso ndenge moko. Komela bimelamela wana esalaka bango elo te. Okomela na yo, omeli na yo, omeli pene etelemi, me oyebi mosala te. Bimelamela no eke yapi? Eke nulle part. Ntango omela bimelamela wana, il faut ozala mpe motu oyebi travaux. Okomela na yo, ozalaka no ebembe, nakoma utilize yo na mbeti. Sikoyo omela nyonso wana omelaki, oke na ngwai. Donc yo mpona nde oza wana, bakotila file nde bo 5 jours casting, bango nyonso baleki na bango mpe? Te, bango nyonso te, motema ezalaka ka moko. Ti eza makambo te. Casting balobi vraiment kino Lipasa mabe zero, yango oyo bazwi mpena pake yango wana, casting ya 3 5 jours, 5 jours na mpena bango nyonso bapena mutakala mpena. Donc otali mpena ke oyo aza na plan, oke mpena osimbi, oke osimbi, oke osimbi oyo. Sikoyo yo moko otaliki te oyo nabanda na oyo mpona sukisa na oyo mpo na yo, bango nyonso casting do bakoleka na bango. Wana tokomobeta masolo mosusu, makambo mbongo eza kaka nde bango basala mongo ba lisoko na mbetu, mbongo na maboko. Ntango naosimba pake eye, makambo ya mosala te, eza kokoa na ke tournage, bobenga tournage mo nzonzi mo na Bakongo, ntina nyata Bakongo fi bopia mbongo na nga, so napenga mbongo na nga ya mosala pere zala na zala nano boye, toke makambo ya mosala so esili, esili ekomomanga te, belle famille mpe eyeba te. Merveille Balunda, makambo boye oza nanu age ya ezali, mais par rapport ozala da mobali po koti da coup de grand, tobetaka masolo. Sikoyo papa, soki ke ozwi papa moko boye hdg kei mpo bapapa wana mpe balingaka bato lokwa babino, okutani na papa moko otie na balance, obi papa na yo boma papa bato pamba, okei na papa bato bo papa bato atravaille yo koleka zona oyo ya pane, soit koleka zone ya mikili, okangamaka na pere wana, bien olingaka mpo kotambola na papa soni, fo tambola na jeune? Te, bapapa bakokaka na bango to atravaille motu lelo te. Papa toutefois te, moi bapapa alalela biso nzala, alalela yo nzala, alalela yo nzala mort. Jour olongolaka bilamba, jour papa osuba, bakokaka te. Olongolaka bilamba, papa osuba, akoka te. Donc déjà kana yo donc asiba yo deya na esprit. Siko jour amonanga fafa e papa travaille koleka jeune. Eh, makambo lokuta papa bo okosimba kalikata nde obandi oyembi ata te obandi otie noka mai na maboko na bandi kabwa abwaka mai nini otie mai nini? Mai ya pompi, nazwi kaka na pompi, natie mai na maboko na ngai ekomi moselu, to natie huile kaka to naotya boye liboko na nga, a ezwi deya role ya libolo ti moselu wana abimisa. Nalinga nde bapapa te, naboya prison, eh. Nakufa, natika bavitesse ya je boye kaya mokili nde eza yango bien boye, nake ekota prison te. Nalinga bapapa vraiment, vraiment te. Patrick Nyembo alingaka ne bapapa vraiment te, foka bajeune mpo ya bitumba banzoko, système ya tatami, bobetana na ring. Soki oyo mpe nde oza wana, est ce que libolo na yo nde eza wana, eh? Entretien nango mpo na yo moko nanu te, mpo na bato basalelaka yango deke banda babanda olia yo mpena motu mpena sisi olia yo mpena babia. En tout cas ça va, lipasa bambongo, en tout cas ça va mpo na yo moko, bafélicitaka plan na yo keno libolo na pene ya mpena propre. Bape yanga ba merci, mwa mpe moto alingaka belo mwa sa bakisi su bonus ya 50, ovandi mpe tshombo. Ah, nasepela mpo Nzambe asalanga bien. Mamba bokwelaka yo. Eh, makambo maboye ka vedi nde mopa alobaka, eh, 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 makambo maboye te, ngai bape yanga bonus, eh, ngai nde bafilme osalaka ngai, eh, mobali mo ngai baleka nga okeka o mobali moko alekaki, eh, akondition nga aboyo nga banda babotama na baboyanga te. Mponi baboyo te? Mpo kaka tendresse lala panaka poli, eh, poli makasi, ondima te. So omoni nga na otambola, babaki moto aloba makambo mabolo na makata to asala, bato ebeye bandima te. Ozwa mpe chance ya mobali adobe na Nice? Oui. Oyoka ndeni? Mon premier jour esalaki mpasi, deuxième jour tosombi tosombi crème na pharmacie, bateka yango 5 $, etie moselulu wana, ezalaka moselu mo dongodongo nde ezala moselulu, crème wana marge mpasi ezalaki, mais oza choix te ntango okrake mobali. Donc nakomisa mobali na nga kaka na esika nasala yango. Donc eza obligatoire? Bon, eza obligatoire te, eza so mobali deja be e lisolo kama na mo te, eh, aya envie fia na pamba te, eyi fa kota malgré passe, mais ah, bolingo naza choix te, pas de choix. Général Christian Ado, mambo ezokwelaka yo, tobetaka masolo na vrai chéri. Ye bulo no yango wana ezaka système ya pesa eloko, ozwa eloko, yango nde makambo. Bino tout na Paris, partout bolanda émission oyo, esala bino ozwa te numéro eza affiché na oza na besoin yo mpe oleka na émission na plateau ya biso ya Congo Direct Officiel. Kaka awa salon eyaka moko, salon ya petit nanga Allégresse Mokoko oyo wana, okozwa son ya bien, bakobenda bain awa nde makambo yaya. Parce que mpo na yo bafilme mosusu bayebaka koraser baplan na bino bien te, est ce que yo mpe ozalaka na temps ya kokolisa bapoils ebele ou bien ozalaka toujours koraser yango mpo ezalaka propre, mpo mobali na ere akota cave, obike motu so akota cave na akutani na banzela deja eza na bazamba neti ngai na obima na ngai selo, oyo ozalaka mpena bien taye makambo to? Kobotisa mpe bapoils ebele ezalaka propre te, na sens ke okosuba, okozwa no papier mouchoir opangusi, obike masuba ezala mwana odeur moko na plus ezala rasé. Nalingaka koraser trop trop, donc nalingaka moko nazala nanga kovo esalaka mwasi kano okokende oki hôpital pa docteur, ntango olonga bilamba e wa propre, esalaka bien. Kotika bapoils ebele ebele bongo ezala vraiment vraiment propre te. O mibali mosusu te, ngai nalinga yango te, alinga yango te, akosa, ezala vraiment propre makasi te. Il faut koraser wa bien, ntango papa azoya, amama nzela polele, atali boyoko, afungoli ko veut dire ya yango, atali mwa, eh, mwa babenga yango lidesi wana, eh, place batiaka mwa mosapi, esalaka mwa bakura mo boye, amona yango na place wana, ndo luka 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 luka, eh, aluka boye, bosaki ekutana na nyoka. Soki okutana na nyoka, masela ngai Grâce Masamba, soki okutana na nyoka, ozomona teke nyoka ekoswa ye, bavitesse oyaki nango estope ce que nayebi te nde wa boye basi ba mobali azwa mpe entre deux mabele no mpe akoti goro na kati, abandi ko travaille ti abwaki. Pourquoi pas? Mabele ezala deya moto moto makasi, avec c'est normal. Eza perte mpo na yo te, na place averse mpena na cave, averse na mabele? Te, eza perte te, ekokita a ozwi mpo tiango te, elekiti otia mabu. Otie nde nini? Olemboli yango, eza ya yo, mosala na yo moto osalaki, bénéfice na ngai eza mai yanaka bakidi yana nde bénéfice, nalinga perdre yango te. Donc mpo na yo, so bapesi yo ata verre nango, batiango na verre plein, okomela nongo? O so namoni place ebima na omela yango, eleka na oyo nde mosusu zei te, zei te. Bota oya okota cave aosisi ota oyo ovexe ye mpe omela yango te. Pourquoi pas yo omela te? Parce que na clique na bino, nayebi te, à part yo, tokozwa mpe camarade na wana oyo aza neti yo, soit oyo aleki yo, soit oyo aza moke na bino? Bazali, bazala bango, baza. Émission Solola Bien eza ya bino, eza mbala ya suka te, ya liboso mpe te. Erno bano ozalaka na besoin na yo olakisaka bato bolingo. Prochainement tosala yango mpena, tozwa temps, toluka flat moko boye. Chambre. Kasi chambre yango nde, yango nde. Soki flat seke chambre te, chambre mpena okatili mpena bato mpena makambo yango mpena batali mpena ke non, aza na poile te, azalaka na ye bien, aza propre, donc. Mpe na tattoo te, na tattoo. Yo na tattoo te? Ebakisa eloko te, elongola eloko te. Donc yo oyebana ode ya bulo. Eh, na tattoo te. Bamona, bamona na bango, nalakisa bango mwasi lisoko monene nde string esalaki kano. Ozomona te ke émission Solola Bien tokomi kokoma déjà na suka? Pardon, ndeko na ngai alobi nini? Tobetanga solo. Ok, est ce que émission Solola Bien ekomi kokoma déjà na suka? Mwa mbote ya deux personnes oyo bayebi yo libanda ya mboka par rapport edd otelemi mpe bamona tai no. Telema no, totelema no, totelema no, baluka no. Ekano. Ka ningisa ningisa. Te. Ningisa yango, eza mpe bango bona petit avant bazwa petit, bazwa ya deuxième émission. Système ya etokia. Nde bazwa petit. Botama mongalo kabilaka mokili. Eh, sikoyo mpo na yo nde eza wana, soki papa esengi amela mpe libele, okopesa ye combien du temps omela libele? Bon, ezodépendre na ye papa, hein. Yo ozalaka no na timing te? Bamisu batiaka chrono na apeso 5 minutes, yo ozala? Nde nini wana, jo na nga, mutu na nga ya kati nanopie baminiti par rapport ani. Boso osengi coup franc, moleki nzela moni ogwa kraki abi lisoko ngai fona tia bamoyen na nga jinali yango JDT. Ifa azala ebolo ebele mpona okoki eka kwanga kwanga te ya osomba lipa. Ifa ebolo ezala na poche, ifa tonda mpe. Donc système apesi eloko ozela so atie paquet, ye mpo tiele mpe bord. Système kaka ya bamongo masoko na mbeto. Mbongo na maboko. Arnold Voyemba, makambo ya boye toloba, toloba te, me tokoloba kaka. Émission Solola Bien eza émission na bino oyo lipasa azalaka na concurrent te. Donc ye mpa na ye nyonso ya correct, aa na lisoko ya bien, aa na tolo ya bien, ye moko mpe abike. Oza na nini do mosu ya bien li li li? Bolo. Ah, Lokola ah, mbembe. Loko ya mbembe. Ah. Donc yango esietaka te, yango nde eza na goro siko ti ekangami. Emat vama meki akangami. Siko secret na yo nini mpo osonyaka bongo? Secret na yo? E bon, secret na ngai eza ka mai ya pompe, hein. Ka mai ya pompe, prière ebele ka nana mwana basango, mwana bezindu, nazala toujours na sa makolo ya basango. Abe moto azwaka mai na bango, abenir yango, apesi yo mpo Oui, nasukola mai ya eau bénite, eza ya kisi te. Namona basango, namona mama, navandaka toujours na se ya makolo ya basango, ka nde bayekoli bavanda ya pembe na Yesu, ndenge mpe navandaka pembe na basango. Vanda na, vanda na, vanda na mbeko, tia likolo awa. Ça. Logique, tia te, tia yango mpenza te. Yango nde makambo nalobi boye. Sikoyo r bafilme mosusu baza wana mpo ye azonga kangama, aza cole, il faut azwa bangaingai, azwa bakibe magie, atia. Yo osalela yano yango te? Pesa bango mpe mwa idée, tala aide bango mpo baosouffrir fort lokola yo tiaka mai ya pompe. Bindi bango mpe mpe abezito na yo wana. Abe zini. Zinu, yo nde mutu oyebi, apesa bango mpe mai wana mpo eaide bango te. Bon, eza prière, prière baforçaka motu te. Bon, ti mombo mombo otambola bateke tomarche te, bakimaka pa Nzambe. Eza kaka toza na banzambe mibale na mokili. So olingi okende na bato wana, mais so okangami na Nzambe, so okangami na Nzambe. Ngai ngai tozwa bacancer ya matrice, ovandi bo ménopause, motu mosusu aoki ebaka lokwa tangawisi, eza no pima okende okotisa yango kuna par rapport à nini? Obaki lelo, obaki lobi, mobali wana ayoki: "Oui, c'est bon corps." Bongo jour obosana, ochange goût. Mais mai kaka pompe oyo Nzambe asala, Nzambe aba mokili ezala, ezala mai, ezala, ezala. Nazwaka mai wana nde na travail ya libolo nanga e te. Mobali e te. Donc nakumisaka mpe Nzambe ntina koma boye, nga babotola nga mobali te. Sikoyo genre mibali oyo bazala neti soso amatiki abwabwaki, namoni obengana bango pembeni awa. Te, na obengaka bango te. So nalingi na ngai, nga mona otravaille na opesa bakisi, akoma fort, akomi na opesa mpe akomi mwa fort, mwa ba 3 mois, ba 4, akei so akei oluka, ah. Donc adétourner lisusu, yo opesi baforce aki obima na mwasi mosusu. Luka lisusu mamu nde toboya, mais tufa toyaka bana mama, il faut osalisa kaka. Voilà, fidèles téléspectateurs, émission journal lelo tobetaki masolo ya Sans Tabou. Oyo eza introduction, développement nango bokozwa yango na nouveau numéro, nouveau émission oyo ekoya. Tosala yango mpena na flat na mbetu, bomona mpena ye, eh? Grâce Masamba caméra, ngai na oloba mingi te, mais caméra nde motu ekolakisa bino bapoint, bapartie phare oyo auti kotanga bakombo. Nayebi ke bana bolanda eloko oyo te, bokobeba na kati ya France, mais bino bovandaka na bapere na me bokendaka piscine kolaver na bigidi. Bacongolais nde baza mwa culture wana, biso baafricain mwa soni, mais nayebi ke na Europe bosota na bino deya makambo wana. Émission ekomi na suka. Mwa mbote mpona bato balandi yo na baoyo baolanda yo na bacamarade no bo oyo bozalaka clique na bino, mpo Solola Bi akoti na monde na bino. Congo Direct Officiel aza na bino, akobanda ozala na bino ems mwa baaide mpe kobanda oyaka mpe libanda mwa nini mwa nini, yo oyebi kaka par rapport. Bon, ça va, bana Kin, bana Poto, bana Paris, bana Londres nde baka, bana États-Unis, nakraka bino fort, nalingaka bino fort, eh? Mibali na ngai na nakraka bino fort, sa bino mato natema mwa na kapele wana western, nazwi mwa nzete mwa kama esalaka nga bien, eh, staff ezala mayele, staff na biso komona ozala mayele na biso, oza mayele te otikala zero. Yango topesa staff zala mayele. Nalela bino fort, bolingaka nga, nga mpe nalingaka bino na natonda na nga bino te. Boya na bino porte ya pole na ozelaka bino, boyaka boyaka yakaka nde ezalaka crano ya crano. Eh, mama eh, baloba nini? Eh, maître Mabanga, champion Mabanga, motema nani point d'interrogation. Bango nde baoyeba basangana baya ba eloko te, cuke jel nde eloko. Wana cuke eloko alobi ke bino tour ekiri na bango wana nyonso, boyebake Solola Bien eza na bino en cœur. Tobanda ozala na bino, tobanda okotela bino, tobanda osala babiloko ya bopo. Yango nde eza baclé ya bavie na bino. On ne sait jamais, balekaka kaka na émission, okozwa mpe plan moko libanda bendi yo mpe neti Masamba atiaki pambone na ndobo, apesi ne grand ngolo ake na ye. Eyaka ndenge moko. Solola Bien eza na mpo na bino, Congo Direct Officiel mpe eza mpo na bino. Sans Tabou eza kaka na Solola Bien, donc ozape te eloko te, bose réabonner wana, bozala wana mpo place bona ozwa Sans Tabou kaka na chaîne kaka moko, Congo Direct Officiel. Numéro na téléphone contact, mpo yango nde makambo lelo bakokomelaka na WhatsApp mba moko mc yo ngindi nga ngindi na nga te. Eh, bangindaka, on sait jamais, bapesaka kaka, eh, 089 46 45 55 4, 089 46 45 55 4. Yango nasalela yango WhatsApp. Donc so otindelaka atuke bonjour, eh, kitokos. Orépondre ye mbala moko. Numéro ya Tsuki yango wana, so obengi ye ozala jamais dessus. Aza deya mwasi parmi basi nyonso, mutu na mutu aza na mosala na ye, eh? Petit nanga mokoko azalaka coiffeur, apona na ye donc asalaka coiffeur. Petit nanga mpe Merveille andima azala coiffeur ndenge moko mpe. Masa nanga Masamba alobaki azalaka héros dans l'ombre, nsima ya caméra azalaka ne kaka wana. Mutu na mutu na eloko na ye, mutu na mutu na charge na ye. En tout cas Tuke, félicitations, merci na invitation orépondre ya koya donc oye korépondre na invitation na biso, esalinga bien. Eloko ya kabelo eza te, mais na kabelo kaka deux personnes na Poto. Numéro pesi, baobenga yo lelo, bakokomela na WhatsApp, mais soki ozwi, yebaka source. Eh, jamais babosana source. So obosani papa, seki oza mwana bilakeli mabe. Merci. Mot de la fin, émission comme na suka. Nayebi te eloko nini olingi obakisa, soit ositile bango baparti ya nzoto nini bapapa balingaka, baparti ya nzoto bapere balingaka. Eh, eloko vraiment papa place vedi papa koya ndeke eza mingi mabele, mabele nde mabele. Nazala mabele, mabele na nga ezalaka songe makasi. Moto mabele na nga vraiment ya songe. Ai, Nzambe asalanga kano, eh. À part mabele? Ah, na libolo ya bien, na lisoko ya bien. Donc so na bino alata pantalon nana te. Bato babengaka nga balesbienne, bana Londres. Na lesbienne te, na chéri nga misapo ekota te, likata nde ekota. Pardon ko botikanga bademande ya mi lesbienne. Na lesbienne te, nalingaka basi te, nga nde mibali fa balinganga. Nalingaka plat, nalingaka mosapi te. Bobosana ko masolo ya lesbienne. Na chéri batiaka nga plat, nalala na mbeto, nafungwami makolo, libolo eko efungwami, likata ekoti na place. Na lesbienne te. Bor ekoti na place. Papa Fola Franci, Fola Franci depuis France, makambo ya boye eyaka na Solola Bien. E masa na ngai mpe place ozali, yebaki yo nde makambo. Mobos Arnaud Divoma. Makambo yango yango tokoti makambo yango oyo eza 2019, bientôt mois de mars awa nde place satabu ekosalama, parce que eza mois ya bamama. Tokobanda olanda bango partout, tokokota partout, tokokota partout. Bopesa merci na grand caméraman Grâce Massamba et Chinois, le grand monteur, sans oublier mon cordon. Place ozali, yebaki yo nde makambo. Sandrine, mama ya bebe moko ya propre, place ozali, bambote ebele. Sans oublier staff mobimba oyo bayaki kosoutenir émission Solola Bien. Place bapesi chance ya Solola bisalaka sa tabou, toza kaka na salon Allegresse Mokoko na Yolo, na Kimwenza. Kimwenza so oza wana, donc oye komonaka salon eza wana mpona yo kobenda babin. Place batia yanga bapropre gratuitement, talaka bapetit na vie na bango. Yango nde makambo. Mo boss, toyebi ke yo nde makambo, solution makambo na yo eza aire mosusu kote na babiso. Biso tokotisa, topesa makambo, ye popesa makambo. Bana tu ya Poto, partout bozali, bana Londres, bana Paris, bana États-Unis, Canada, Angola, Afrique du Sud, nomona petit nanga Jordan, place ozali, yebake Solola Bien yango oyo. Toa système ya pesa eloko, ozwa eloko. Yango nde makambo. Merci, vrai chéri, émission ekomi na Merci beaucoup, caméraman. Na lela nakokufa te. Bata ya boye, bata ya fali, bazwa wapi? Ife ezalaka ye nakaka ye à mort. Taka mwana biso moko tobokola na forme fa na école information nga mona forme na ndenge mabe te, petit na sere na ye. Grâce Masamba, yaya, yaka ozwa formation. Formation eza ofele, gratuit. Ali ali atondaka te soki kolepa bavoisin. Est ce que kotonda? Yaka kaka, baforme yo kaka. Lipasa aza wana, ye nde makambo, ye nde solution ya makambo na yo. Oyoki ya balasi offre d'emploi, yaka. Ya kolia ezali, baservaka bato. Ye plat nyonso kolinga olia. So olingi olia fufu ya moke, ozwi ya moke. So olingi ya gaillard, to na système ya mboka ya donc gouvernement sika, président sika, makambo ya sika. Donc basi mpe ya boye, à part bango basika tenda na bango mpe oyo bango baoforme bazali. En tout cas, bon, yabi ya besoin baojana, cameraman ya besoin baojana. Te, ujana te. Donc yo na carona, baojana boleka te. Te, ujana te. Nga na Barcelone, nga beta match libanda mboka. Baujana basuka na RDC, biso bima ti libanda mboka. Lelo mpe Barce obeta seke lelo, lelo na terrain tosentir. Eh. Eh? Koloba ebele, mbanga mpasi. Mbanga mpasi. Prochaine émission tosala yango na flat, batala mpena morceau, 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 morceau wana. Il faut tosala. Eza problème te, pas de problème. Naza, nazali na mpona bango, bango mpe baa mpona nga. C'est bien. Rappelez numéro na yo po toclôture na numéro na mabanga eleki to numéro nde makambo. Plus 243 eya chaîne code ya mboka vie na nga, natelema ata na crapin na wese, nazwa ata mwa yo oyebi ka numéro na nga: plus 243 089 46 45 55 4. So mbengi na WhatsApp ya Willi Musheni, code ya mboka. Bazwi bango, bazwi wapi soki yo te? Nani vie na nga, natema ata na capin na western, nabenda mwa eloko, pesa eloko, eloko epesama, esanga kano tara yo. Ekosala ekano. Makambo etali émission Solola Bien ekomi na suka awa. Libanga ya suka epane moko, mobos, mobos Arnaud Voema, mwana esta ya ntongo. Batanga na bango na esta, bazwa barelève, mais yo oza ya ntongo. Merci, au revoir, à la prochaine numéro.